Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue encore une fois de plus dans votre émission Agenda culturel qui va recevoir pour vous l'artiste et musicien Deplick Pomba ya Nuance. Cette émission a été conçue pour vous informer et vous divertir. Et aujourd'hui, encore une fois de plus, nous allons essayer de parler donc de notre culture, hein, donc à travers la musique et pourquoi pas de l'album de cet artiste et musicien Ouverture. Pour ne pas trop parler, je dis déjà bonjour et bon week-end à toi, Deplick Pomba Nuance. Bonjour, Casserole. Bonne santé. Ouais, kitoko. Kitoko vraiment. Ouais, santé. Donc on est sûr qu'il y a des questions, on répond très bien. Carré, Mozali. On s'est préparé avec la conséquence. Ouais. Voilà. Expliquez-nous biso ouverture masolo nini. Ouais, ouverture, ça va. Ouverture, so comme na suka. Masolo pene ezobima sikoyo, ezobima vraiment. Donc les 7 plein ezobima, mais bientôt là déjà, tu vas les 30 déjà, tobanda déjà kodiffuser déjà baclip na télé. Voilà. Donc aujourd'hui, le roi doit appeler ça, mais le roi doit appeler moi occasion déjà au ta clip. Moi, quoi, je ne sais pas. Le roi yo mo patron ya ouverture. Bon, par rapport, bon, les 30 il est mieux parce que par rapport il y a Il y a l'autre doit les 29, l'autre les 30 donc. La maison de disques. Bango nde bato bazwi charge wana quoi. D'abord on va faire date, il faut garder 30. Voilà. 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 Tobi tobeta lisolo ya Deplick, tozongi na mwa moke na album Temps présent, côté ya maison mère, oyo alobaki Deplick ma ya sika. Na nzembo alimbaka. Voilà, mais aujourd'hui Deplick yango il est absent. En tout cas, absence na ngai eza di moni Bakongolais ebele bacomprenaka te so absence na ngai ezalaki mpona nini. Et par rapport ya bato mo tosina yango bacontrat baa na Abidjan, moni musique na biso na ndenge nango mo etambolaka, elingaka mwa agressivité moko boye. Congolais alingaka te olakaka-lakaka ye aire nyonso. Mais na comprendre te, bato mo tosala bango mosala, ça fait déjà 3 ans yango na banda mosala oyo depuis avant Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique passée. Ta lelo tokóma lisusu bientôt là. Ouais, ezalaki na Guinée, hein, je crois. Voilà. Voilà. Tokóma su Coupe d'Afrique mosusu sikotala. Babanda temps wana nyonso, artiste asisa mosala na ye, makambo tututu baobimisa te. Yango na ngai namona eke no tosimba makambo biso moko na maboko. Pourquoi producteur en obimisa te? C'est parce qu'il y a mon avis que tu n'es pas professionnel ou quoi? En tout cas, baraison na ye, en tout cas nga nayebi na nga yango te, parce que nayebi mosala oyo nasali eza mpena mystique. Épreuve ane ntango ebima, bato bakocomprendre. Ntango ebima mpenaki, bato bakocomprendre ke no garçon mpena ayebi mwa mosala na ye. Mpo nini mwa mosala wasur na yo te, yo mozobanga déjà? Totie mwa mosala parce que Kongola ndimaka nanu te, il faut amona et puis baomona, baomona mpena boulot. Voilà. Mais lokola yo moko oza wana, nga na préféraki avant tosolola bien ouverture, totala nanu mpo toza rappel na opinion ezotala biso et pourquoi pas na bafanatique na yo Pomba Nuance, tosala mwa rappel na nzembo alimba kambo, juste kaka mpona kosala plaisir surtout na bato oyo mpe ba maison mère, hein, donc bafanatique ya maison mère. Avant ke totala yango, je tiens à remercier premièrement mon équipe technique oyo tozotravaille na bango. Merci comme ça à Pepe Sala Sala, Pepe niveau tobenge Guardiola. Est-ce qu'il faut luka oyeba pourquoi Guardiola? Bob Togia yoyebi. Merci encore une fois à celui qu'on appelle Cordon Guy Mabungu. Merci comme ça à Miguel Mbilia Mbilia Miguel de l'autre côté de la régie. Topense na MC Riga Manzemba, pourquoi pas Gaëtan Daka, topense na Nietzsche Mbungu, encore une fois notre ami Carlos Elikia. Ensuite, cette fois-ci, hein, donc pour la parenthèse, la quatrième émission Agenda culturel, la chanson oyo abengaki Ma ya sika, Deplick Pomba Nuance, Ma ya sika. Voici pour vous Limba Kambo et on revient juste après ça. Voilà, nous sommes de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Merci encore une fois à mon ami, donc mon frère Dadi RBG. Merci comme ça à Fifi Siwa, todédié bino banzembo wana. Nayebi ke boza vraiment branché na ntina ya kolanda émission na bino oyo bolingaka, Agenda culturel. Deplick Pomba Nuance, tokota sikoyo déjà na kati ya ouverture. Disque eza na combien de titres? Ouais, disque na kati ya CD toza na 14 titres. Na kati ya CD toza na 14 titres. Après, bato bakende na téléchargement nde totie mwa bonus moko ya banzembo teme ewumeli, ayaki tellement ebele, tobwaki bango mwa 6 kaka na téléchargement. Voilà, donc mais na CD toza na 14 titres. 14. Pourquoi 14 titres? Ouais, to préféré totia na 14, hein. 14 nanu parce que bato basavoure na barumba, donc kuna na rumba, excès de rumba. Combien de génériques? Générique totie 2, 2 nanu. Mais depuis combien de temps okoma daya na retard par rapport ya ndenge yo anosaka ouverture? Tina frère na yo Fabrigas. Rodriguez azwi ntango na losango na kati ya album na ye, je pense oyo eza na 36 titres. Donc eza na antidote na poison. Mais yo ouverture po Déplique na ndenge ya mabe te, banyonso baotala biso bayebi ntango oyo alobaka Déplique ma ya sika, ebele totanga kombo lelo baza te, po bazalaki te série wana. Mais aujourd'hui yo oza na 14 déjà, ba 36 déjà côté ya masala. Omoni vie, soki osala yango par rapport à bato. Donc ye asali yango par rapport à bato. Te, na vie ndeti vie. Donc so Fabrice akomi na ba peut-être ba 30 et quelque wana ya vie ya Fabrice, Déplique mpa osala vie na ye. So nga na 14, seke funa seke na okende molo molo. Biso nauti oloba ngo, tozwaki badifficulté, eza di ya badifficulté, parce que so ezalaki na Oza na producteur moko aza connu comme okokoma na niveau. Moto mosusu akozala ne, moto mosusu akozala ne mpe. Tony Rodriguez, biso nyonso na monde ya musique. Moto mosusu- Lobo ozala chroniqueur ya musique te. Moto mosusu akozala ne mpe connu, mais aza aventurier sikoyo. Donc lui, c'est un aventurier. Voilà, c'est un aventurier tout fait, parce que tant toke kuna, tokutaki ndeti masa moko aza na Lemba Bouche, ça fait 7 ans nayoka album ne kuna ebimaka te, abebana na Tia kaka bongo. Tia, Album la chanteuse voilà, album mpe ivoirienne. Ebima te. Ya na chanteuse mo mpe ivoirienne boye, nabosani kombo ne, auti obima mpe kaka mikolo, nakuta mpe banzembo ne kuna. Donc ye bacontrat ne eza mpo asilisa baartiste, mais non, tant moto aosigné contrat, eza accord entre deux personnes quoi. Donc nga fo nazala satisfait, bango mpe baza satisfait. Donc so tosala makambo boye, totambola bien te, totambola poane, voilà. Voilà. Alors Déplique, na koyoka ouverture déjà, mpo biso tozwama opportunité, yo oyebi ya koyoka déjà ouverture, quelques chansons, et surtout na nzembo oyo osala déjà clip nango, clip promotionnel, Chéri Coco. Eza kaka na kati ya ouverture ou bien eza hormis ouverture? Non, eza nango libanda. Eza libanda. Eza ouverture nango libanda. Ezali na quelle stratégie avant ouverture? Ouais, moni ka ezalaki di kaka ke bazowumisa. Artiste amoni ke bazowumisa to bon, abwaka ntango eloko mo boye, bato Déplique, patience bacomprendre ke efutaka mpona ndima yo kozala patient te. Non, 3 ans, c'est trop. Et puis tobebana ye, toye kozonga na expliquer nga ke nga Déplique, na niveau na nga, nakende Voice Musique, ozo comprendre? Donc na niveau na nga, concours moko ya bajeune talent, ayo producteur nango memanga kuna. Oh, mais na okesala. Eboso ezalaki ta mosusu na cachet moko wana par rapport à basponsor sangi. Te, wana na moyibi, na moyibi na ye po alinga alia bala, parce que aza wana si asala publicité mo na Abidjan, bapesa ye 100 000 balles. Elongi ya Déplique eza na kati, mais nga nalia eloko te. Alors tomarché ndeni, parce que déjà yo moko nano oza olingi baintérêt po un producteur azoyebisa deya moto ok de voice, mais koloba te ke nga naza producteur, non, oza tia voleur. Voilà. Voilà. Mais eza clair et net. Voilà. Mais depuis peut-être ntango mosusu yo comprenaka vision na ye te, na vision na ye, mpo nga nazwa mpe ntango osola na baconfrère, hein, donc net ba Serge, hein, ba Serge Fato par exemple, tokutane epa Olivier Dumu na Braza, masolo ya Braza, j'y crois, nazwa mpe ntango osola na fil bakomona otanga, yo oza grand, oyebi bango, je pense bien. Mais nde bango baexplika nga ke ye na boule na ye ezalaka mpona kocontredire motu moko boye oyo po oyebi. Na Tony Rodriguez. Ayaki na boule ya kocontredire Non. motu moko boye, toujours chanteur congolais Non. oyo oyebi. Mais yo nde ondire olinga kosala makambo na ndenge ya kiwenge ya 12. Non. Olinga okomprenaki ete Ngai nanu un Ivoirien akoya kosollicite nga te po contre Congolais, jamais. Nga na Congolais, donc jamais nakolinga tio moko boye. Moni lelo tokomo, omoni eza kaka manque ya baproducteur congolais nde tozosibir bamakambo oyo, comprendre? Bato wana bakomi oya na batrafic na bango ya pamba pamba mpo badestabilize musique congolaise, ozo comprendre? Lelo baprivilégie bato na bango, ozomona ale bazoya kocréer bazizanie entre les Congolais mpo toswanaka ale biloko mwa bongo. Hier en fait, soki olandele bien, domaine plus eza kofilme, comprendre? Et puis bato tu bazwi mpe. Oyo donc azalaka ne caméraman? Aza caméraman, aza réalisateur, mais alingi akota monde ya production. Production. Moni bango baza ndeni, baza bato mo boye, baye oyo tya mbongo koto, tya mbongo koto. Ngai na otala, moni biso bacongolais eza plus kolakisa art, kimamba balart, mais bango baza bato moko boye, baza na sese, azosola no boye, mais na sese azolia ndeti na biso publicité. Nga mo naa na Kinshasa, naoyeba makambo eleka na Abidjan te, mais nazalaki surpris, moto atindelanga pub ya Orange, comprendre? Pub pene ye pena boye. Oh. Ah, WhatsApp, par quel réseau? Ah, na WhatsApp yango mpena, oh, pub ko, oh, elongi batie pena elongi na nga. Ocomprendre? Ata soki moto yango falela o akotya ata voix na otema, adéborde, atie na elongi no na kati, aleli yango combien? 100 000 balles. Mais ta Déplique, ndenge aza na baveste kaka boye mokie, 100 000, moto aleli yo 100 000 balles kaka boye, ofai na Congo. Mais faut todénonce bango, tokotikaka bango bongo te. Lelo omona ndeti par exemple baartiste ya mosusu oyo toyebi babebaki na baivoirien, toyebi te ntina nini. Ozo comprendre yango, tokoma comprendre batina yango. Voilà. Wana oexplike biso nini, Déplique? Te, natangi komba bato te, nalobi kaka. Nga na kosunga. Te, nalingi te yo totanga bakomba bato. Totanga komba Déplique parce que naza awa. Ocomprendre? Parce que ya koma, ah, Déplique basala émission mo baloba boye boye boye, yango nalingi na éclaircir bato bacomprendre, parce que musique ya Congo, biso tolinga plus kodémontrer talent na biso. Ozo comprendre makambo balar wana? Donc ye alingi ndeti tonga tokende Voice, oyebela asola nanga mpena. Voice eza mabe te, eza te. Alobi dake yo oza mystique, parce que ayebi ke so toke kuna, baintérêt na ye eza wana ti. Intérêt, ntango nasala The Voice, album ebima te. Ntango so na gagné yango, so na gagné yango lar, ntango ekota, ye asala nini? Abénéficie. Nga na besoin nanu ya The Voice te, na besoin Congo et comprendre de quoi je suis capable. Yango bomonaki na na retard. Yo mpe tika bato basala yo ndenge wana, mpo yo moko ozolala même frère na yo. Nazongeli lisusu annonce Déplique Pomba Nuance ouverture. Depuis annonce yango le 14 février. Kobimisa album. Album, je pense. Kobimisa album eza Déplique te, eza producteur. So peut-être producteur ayo oyeba oyebi biso te, ezela nano vi makambo boye boye, parce que namoni ke alakilaki nga trop ntina suka. Namoni ke, ah, mais na ofanda ndenge ozolakala te, ika baboule baboule eleki tellement trop. Omoni, so so boule mpe koma oleka trop, moto akokoma lokwa moto ya liboma. Comprendre? Donc eza nga te, eza baproducteur. Sikoyo producteur azozwa mwa baraison moko américaine ke atata ya osala bapi, baozwa bala, mais pano azwa baraison moni, faut tozwa mpena temps tosala bo. Mais nga moko artiste nazwi temps na nga na progresse na album. Mbongo wana nazwi wapi? Omoni ke yango ya te, bo 100 000 oyo ozwaki, tokoka vide nango album te. Nga kutu nde na boye. En tout cas, bato bayebi, baotale, bayebiseke nalanga prêt aya so toke na justice. Ozalaka ya Pomba Nuance. Nina soki kuta oya kutu mambo. Mais ozalaka Pomba Mamba. Non, naloba mambo na Oza mpe Pomba Mamba bitumba te depuis. Yoyo, naloba makambo na teleka na émission. Nuance depuis. Oui, mais yoyo, omoni makambo mosusu, so totala bavie na biso ndenge eza stationné likolo ya motu moko, boyebi ke epesaka kanda, epesaka vraiment kanda. Omona. Kanda ozwa te, mpo ozomona même baRobinho na nde bazomata. Ozo comprendre? Voilà. Robinho, ebo excuse nga mwa moke na otanga bakoma bato, mpo eza mwa genre émission tozola culture, bango tu baosala vérité ya musique congolaise et puis ya culture ya mboka na biso. Robinho kaka na vocal moko na nzembo oyo oyemba ya Guy Malela, mais aujourd'hui Robinho déjà mpo otanga ba 7 à 6 chansons ye moko déjà. Voilà, yango nga nalobi ti. Alors moni ke faut pesa nga raison, parce que naloba, parce que na Pourquoi olinga napesa raison de? Faut pesa nga raison parce que jo moko astationne album eya Déplique te, motu moko astation, parce que Déplique asisa mosala ne depuis 2014. Nasisa oyemba ouverture depuis 2014. Nazonga so Kinshasa, nabakisi so banzembo mosusu, bakiti inspiration ezoya kaka, naomonaki naotonda na besima bime. Non, tokocontinue mpe boye te. Album ebima, non, ebima, non. Voilà, merci. En attendant, album ebima, non, mesdames et messieurs, encore une fois de plus, tosutino mwa moke cette fois-ci, tokende po na régie po totala Chéri Coco. Yo ningo te diango na nani? Na Chéri Coco kaka ou bien na Chéri mosusu? Na Lomos Merlin Tangigora. Tosala yango remix, remix, parce que mwasi na ye asengaki vraiment ke ye aza l'international gabonais. Tala. Sikoyo eza Chéri Coco ya yo te, mais Chéri Coco ya motu mosusu. Non, Chéri Coco nzembo na nga. Sikoyo tala nanu ke artiste oyo bango baofrenise kaka na mwa emekeli ya moke deya na Gabon, bacomprendre ke artiste mo azala na Congo, Déplique l'international gabonais Lomos Merlin Tangigora. Mwasi na ye mpena Melis Riege alobi: non, mobali na ngai, luka artiste wana congolais, pardon, vraiment, nzembo oyo boremix yango, basala yango na nkombo na nga. Donc bientôt là, ti le 25, ti bale 4 plutôt, ntango album, avant album emana, ozala na Gabon mpo tosala clip ya remix. Bon, sikoyo batala ya boye, po ani tokobomba yango, comprendre? Voilà, Didier Nzita, Veriston abeteli nga lisolo oyo. Merci encore une fois. Na Papi Nzita, le grand Khan, hein, le bourgeois Papi Nzita. On suit d'abord cette fois-ci Chéri Coco et puis on revient tout juste après. Merci. Excellent retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Merci encore une fois celui qu'on appelle David Lutete, sans difficulté financière. Merci encore une fois à notre ami, hein, Sarkozy Lokolo. Il y a sa patte en Nzambe. Bato ebele basala guerre. Donc babe David Lutete, Sarkozy Lokolo, sapato Nzambe te. Eza David Lutete na Sarkozy Lokolo, sapato Nzambe. Donc baza deux personnes. Merci encore une fois à Brazzaville, Hervé Chris Ibomba et puis Valérie Emmanuel, honorable topensé na bino nyonso. Encore une fois, depuis que nzembo oyo nga nauti kotala ngo mpe nayoki yango, nga nayoka yango na rythme lokola Angolima Zazu. En tout cas, nayebisaki, natunaki déjà so oza prêt na émission, yebisa nga nde prêt. Nayoki yango mpe su lokola na nzembo ya Champagne ya Fally Ipupa, po bango ebimaki avant, s'inspiré na bango te depuis. Eyaka lokuma Congo, eyaka lokuma Congo. Soki bato bayoki yango bongo, inspiration esilaki yo. C'est parce que toza bacongolais, c'est parce que toza bacongolais. Barythme na biso mpe tutana tutana nango kaka. Naoprofite na salue papa Hervé. Ozotutana mpona nini? Shetani Gola, bambote na ye mpona soutien, surtout moto ya liboso mpe nazosoutenir album ouverture eza papa Hervé Shetani Gola. Donc bambote na ye, le padre, place azwami. Ah, mais natangaki de kombo te. Côté mpe ya président na biso Fally Ipupa, bambote mpe ebele ebele quoi, parce que lokuma Congo memaka na polémique. Depuis Pomba Nuance te, biso tosololaka boye, tosololaka boye. Même Mich Mima, design de la presse congolaise, ye mpe ayebi tosololaka boye. So tosololi boye te, ma plein yobi kaka pale ekota mobulu quoi, po kote kuna soki Nzambe te, mobulu. Ye sikoyo ya slogan? Nga slogan nga eza kaka Pomba nyonso, donc rien du tout. Nga nabi na musique, namemi nanga eloko te, namemi kaka mélodie. Voilà. Nga namemi kaka. Pomba Nias, alors aujourd'hui nani ozomona maison mère en tant que doyen ancien na kati ya Wenge Musica Maison Mère? Ozomona bana mai baza koévolue ndeni? Ouais, baotambola bien. Na bajeune oyo bayaki na nsima na yo? Ouais, baza koévolue nango très bien, parce que basi balobaki Wenge eza nzete, yama aza mosisa, donc makasi eparu ekwei pa igwe aza kwenkwe. Namoni gonde na seki pepesala. Donc depuis akozala te, lobeso akozala te, donc makasi ekauki kwe. Lobeso pupu. Ana kati ya Wenge, olingi olongolisa lobeso? Non, le roi de la forêt, soki aza, makambo tu ezali. Bakosatanda kutu o jeune moko boye depuis akozala te, Wenge eza kaka. Comprendre? Donc bayaya baosala. Alors si aujourd'hui babengi yo, babino depuis retour au bercail? Te, retour nde rien, mais nakomotala Wenge Musica. Nga nakoma nanga fan ya Wenge Musica Maison, yango te. Tozotala banzembo esali succès makasi, donc tellement esali succès, donc niveau moko impossible. Donc nga akoma nanga fanatique ya Wenge. Nazotala bano bayaya tu, natala bango na TV, donc kitoko, elengi fort. Mais coup de chapeau na le roi de la forêt avec bloc cadena et puis masa na nga lobeso mpota na kata fumbo. Mais kota bango mande succès lisusu makasi, donc Succès wana tofata osomaka ngo depuis Pomba, po fata ozobetela yango, c'était succès ayaki mabungu cordon, tozomona yango mystique. Nzembo ya miel, bapeti bazokoka te. Touché joué. Oyemba yango be. Bapeti bazokoka. Oyo oza Pomba Niance, biso plaisir. Soki oleki, donc Touché joué, soki mpena succès mpena nde ozoloba eza yango, sala biso plaisir. Touché joué, bapeti moko namona bango, donc bakati baforme, donc babi mpena nzembo mpena, donc toyebi te. Donc faut basala biso ata remix mosusu ya nzembo, donc moto, donc nayebi te. Kinshasa tombe, Braza tombe, Angleterre tombe, donc nayebi te. Voilà, merci. D'un côté à Brazzaville, tu pensais na couple Camara, hein, Bachir Camara et Sarah Ndengue Camara. Merci encore une fois à Julia Osa, Osia, pardon, et pourquoi pas Julie Kintima, hein, donc Feza Kintima, Julia, tu pensais na bino nyonso bozwi libaku ya kotala émission Agenda culturel. Biso si toyebisaki yo gilit toabe ya ndwa na orchestre oyo, soki otie foin tokolongolo na orchestre oyo. Depuis Pomba Nuance, lokola yo opesi biso opportunité te ya kozwa ouverture, osengi nini? Ah, ofundaka. Pomba Nuance, donc on a opportunité à ouverture. Oyo eza parrain na nga. Eza parmi bachaîne oyo mpena, donc esalaki Chéri Coco eyeba. Donc so fona banda promotion na ndenge natalela écran, fona banda no awa. Voilà, merci. So Chéri Coco mpena eyebana ya grâce ya chaîne na biso ya monene ya mboka oyo. CMBDG. Voilà, merci Deplick mpona reconnaissance. Ezali mpena plaisir na bato nyonso baotala biso, bato lokola babob mwanke mpona ba DV loterie na bino. Donc bohésite te, Cyber Atlantique de bango baza baleader. Bango kutu baza obeti concours, ozwi visa te, ye nde azopesa visa. Donc ye aza lokola ambassadeur ya bacyber café nyonso oyo baobeta na DV loterie. Bob Mwanke, merci encore une fois, mon frère. Je pense que toza vraiment ensemble. Mais yo mpe nga na préféré totata cette fois-ci nzembo ya notre ami oyo amikili, nkombo ye nani, boyema na Maison Mère, frère na biso ya producteur okozalaka yo Café Room na Fabrice. Ah, ok, problème ya te, problème ya te. Voilà. Wana bafrère na ngai. On suit cette fois-ci Diego Musique et on le fait juste après ça. Nous sommes de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Là, c'était la chanson de notre ami Diego Musique. Tous on appelle temps et on commande na Facebook, Hermoro, bien que Migolo WhatsApp na ngai esala te. Donc bato baotala nga boyeba ke WhatsApp na ngai ezosala te. Nayebi ke bocomprendre message oyo napesi. Merci encore une fois à Arthur Bolukola, Bolukola Arthur depuis États-Unis. Donc azalaki ne awa na Kinawa NC4 matin, bon, azwi ne mpe po akende kote ya New York. Arthur Bolukula, merci pour tout ça. Depuis Pomba Nuance, soki tozwa nuance kaka ya baDiego Musique, bien nuance mosusu na kati ya ouverture. Bon, en tout cas tosali bamélodie ya bien yoyo, ezala plus mpona public bajuge biso, parce que nakoya nalobi ke ngai mutu nasali boye. Donc lokola na bato bayoki yango te, bato mosusu bakoboya. Donc ngai naotika mingi ntango tobimisa bato, ntango bango baoyoka, bango baoyeba sikoyo. Mais Deplick amemi biso wapi? Mais bamélodie eza tellement ya bien, tozanga kuna choix ya nzembo osala nango promo. Bamélodie, bakiti ezali barenard, donc banzembo toyembeli Lady Nadia, donc eza mpena mystique. Bakundola ezali, donc nayebi te, bato bango mo bakozanga choix ya mpona barumba. Ese tokozwa ata mwa extrait te na ndenge oza Pomba? Nakota zamba bibale to nasala nini ye, namela bavolcan, eske wana nde okozonga? Soki esimbi te, nakoluka nazwa kindoki ya première qualité ye, naloka bambanda na nga babutu mpe bamoye, po bati kolanda bolingo na nga. Namonela pasi ye mpo nakeleli batendresse, babizu mpo na bango yeye. Nafuye na baarchive, na trouve lettre oyo okomelaki nga, kokokufa mpo na ngai. Le monde en envers, ma ekomi makila e maboko na moto. Nakotizamba na luka ya renard, alakisa ngai tactique, azwaki fromage ya renard. Alakisa nga maloba nini olobelaki maître corbeau pozwa fromage. Naobela chéri na nga, apesanga love, oye kosala nazwa kimia na motema elengi. Donc otitre nango renard quoi. Donc nasi bato. So babengaka Pomba Nuance pone? Par rapport à bamélodie te, maloba mabe eza nango mbeli te ye, kasi ekomi ozokiso yanga motema. Regard méchant na yo eza nango matraque te, kasi ekomi ofaire souffrir yanga miso. Salaka po bebe na yo asepela, kolingaka te ofaire couler larme na ye ye ntango nyonso. Sponsorise ye badésir nanga, chéri, privilège méchance ete na esika dialogue oyoki dépense nango, osali jugement par défaut. Procès Jésus ate ezalaki truqué, mais Pilate ayokaki ye, okondamner nga perpétuité. Likambo nasali te, raison nanga na partage ye, baprisonnier bavalide, bajuge baboko libere ngongongongo, bajuge baboko libere nga mpo basambwe prisonnier. Mama ye, mama ye, yango mama babengenga Pomba, babengelanga mpena Pomba makambo. Makambo yango yango yo moko, d'après yo, oyemba lokwa nani? Nga? Po nga nayebi so oyemba lokwana. Ah bon, yo nga oyeba te, boyo oyebisanga so oyemba lokwana. Ekomi yango mpe na matoi. Yo oyebisanga kaka to débattre. Boyebi mpe petit moko abimi mikolo oyo, bebe Buchu, est ce que ozwa ntango oyoka? Nayoki. Eza mpe nde bato baoloba obe eza ndenge wana. Azoyemba na ndenge na ye. Ya solo. Azoyemba na ndenge na ye. Oyebi, tokende sikoyo, exemple moko eza mikolo ya na frère na biso azoyemba "Sembola loboko, Nzambe alola, sembola loboko, Chilumba ipusana lisusu e, Nzambe alola pusana lisusu." So oyoki ye, oyomona on dirait aza lokola frère na biso Henri Papa. Mais ntango baye koyemba bango mibale, toye kocomprendre ke ah, frère na biso, voix na ye yango oyo. Henri Papa mpe voix na ye yango. Donc tosevoilaka te. Bato bakozala mode moko, mais voix ekotikana kozala moko te. Mais bokozala mode moko, mais voix ya motu eza différent. Preuve wana, so ozwi ndeti bato balobaki nayemba lokola bango, so jour toyemba, tozwa temps, toyembi, bomona ke Osouhaita yango mpe? Oui, nasouhaita yango mpo bato bacomprendre, bomona ke non, voix oyo eza pena ya oyo, voix oyo pene eza yango. Bokozala mode moko, mais voix ya motu ekozala ya motu te. Mpo so olandi même elobeli na nga, eza ya Déplique, okopa elobi ya Yoyo Casserole, bakoloba: "Ah, Yoyo ndire bakokaka na Déplique." Mais ozalaka na particularité na yo moko boye, voilà. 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 Pomba Nuance, biso toannosa rubrique moko oyo tobengi yango kombo rubrique ya banews quoi, na kati ya agenda culturel. Nayebi tozwa deya ntango otala émission agenda culturel. Ouais. Nayebi ke tobeta lisolo ya Fabrigas, otala na Fabrigas, totala mpe na Robinio Mondibu. Natala te, ezalaki ndeni kasi? On suit d'abord cette rubrique de news et puis on revient juste après ça. Nous sommes de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Merci encore une fois pour cette très belle rubrique auto-créée, équipe mobimba. Il y a agenda culturel, Guy Mabungu, Cordon, Pepe Sala, Guardiola, notre ami Miguel Mbilia, Mbilia Miguel. Merci encore une fois. Ah, na nyonso baa na régie, oyo basimbi vraiment machine, le héros du royaume des machines, oyo bazotourner pratiquement na kati émission. De l'autre côté, il y a régie, topensé bongo na Riga Mazemba. Merci à notre ami Gaëtan Daka. Merci à Carlos Elikia, Tozan Elikia. Merci à Nietzsche Mbungu, Mbungu Nietzsche. Depuis Pomba Nuance, surtout plutôt sur la bien ouverture et bima le 4 novembre. Voilà, quelles sont les stratégies? Déjà, toi, le 29, Le 4 pour novembre, préparer. Bato bakende kotélécharger et puis le 7, rendez-vous. Bato oyo baza na besoin CD, baya na répétition. Donc tosala Kaka na même adresse, sur la même adresse. Kaka na India, India numéro 6. Bato tout, en tout cas congolais nyonso alingaka depuis kaya CD, kozala wana, tokotekela yango wana. Nga mona ozala, ezala mwa répétition moko boye ya Ouais, mwa marque, échange moko quoi. na Donc, bafanatique, voilà, voilà. bafanatique baye, tokosigne na oparaphe bacd. Ozwi ba idéologie ya fe na biso ya Mofleri, ndenge asalaka na Nalobi tellement ke te, outa kote wana mpe po bato ebele bayebaka te, hein. Biso tosalaka Outa mpe kote wana. Eloko osala ya te, nyonso esi esalama. Soki ozwa idéologie mo mwana boye na 1970, basala yango déjà. Eloko tosala ya, tala depuis époque ya baJésus, banolata basoutane. Omoni kala mingi te, soutane mpe eutaki korégner. Donc omona kaka nde tolati boye bamocassin boye, omona de époque moko nde balatelaki yango déjà. Donc eloko osala eza te. Soki le quadra Coraman eza boule na ye, eza bien. Soki eza boule ya bien, biso tozwi na biso yango, tosalela na biso yango ndenge. Donc, sans complexe, Sans quoi. complexe. Donc tozokende lokola le quadra Coraman, quoi, ya Aujourd'hui, so kopara. Abengi depuis ntango ouverture ebima, non, depuis yaka na Saint James Hall, réponse no ezali? Problème eya te, talaka. Obanga te, euta koteya. Ye Koteya ya zamba. Omoni Koffi Olomide aza mystique, akozala parmi bagrand producteur oyo tozala na ye na Congo awa. Ozotali na liso lelo, tomoni na liso. Po aza mystique, ayebi promo na ninga. Natalaka mpena vie banda vieux jour mpena kokota mpena makambo ya production, tozala baartiste, tala. Mais ntango banda ozala na ye, ye avandi awa, yo ovandi awa, ozwaka ntango oloba nete bwani po vanda na ye mpe ndenge wana? Moni mwana moke mpo aloba na mokolo ata nde biso babantu, mwa réserve ezalaka. Mais aza vieux moko asasali trop na musique ya Congo. Donc kofanda na ye déjà na bénéfice mpe ya ebele, surtout baligne mélodique. Aza mpena mystique na makambo wana. Donc sasali trop na musique na biso. Donc ye kutu nayebi te loni tokoloba ne approuve, aza su na eloko ya koprouver te. Ye asalaka kaka, biso tozwaka leçon. Voilà. Tozongi so kati ya ouverture. Mpomba Nuance, mponga natiaki nasolaka ouverture, so nasoli mwa moke maison mère, bachrétien mwa moke. Quartier Latin mpo oleka mpe wana, nazongaka na vie ya Déplick Pomba Nuance. To tozwa déjà nzembo moko na kati ya plateau live na yo, na voix na yo. Tokozwa su deuxième chanson? Eza tellement ebele. Po eza 14, okoluka te. Déplick, eza kaka bango tosengi po oyembi. Mboka tozwaka banouvelle te, eza se ya bawa. Nga na yo tozali korespirer, okomi kocamoufler sango ya liwa na ngai. Mozindo ya basouvenir eleki ya ebale. Oza na droit ya koboyanga te. Sikoyo pesanga chance akolinga yo. Fredi Mombongo, kundola kundola moto balaki mbongo, pongeaka na pasi. Ebongo nga promesse ya liwa, nakomi obanga lokola Romain oyo Spartakis alakisi embeli. Liwa na ngai ekomi naufrage. Bolingo nango kundoli wapi? Kundola kundola, bobenga Bachinois mama. Kundola kundola, bana batracteur. Kundola kundola, ata na maboko nazwa chéri nanga mpo na pema ngai. So ntango oyemba na bageste osala na mwa lokwa zela na Pomba Nuance, love love, obomanga pamba. Bon, soki eza bongo, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Lokwa wana ya mélodie ya bien, o mpe na sila ya mélodie ya bien, gloire à Dieu. Voilà, merci encore une fois, Fifi Siwa, Siwa Fifi, estimé concert. Merci à Tony Koko Kuntwala de la RTGA. Donc, Fifi Siwa, RTGA, Tony Koko, RTGA. Merci à vous. Merci comme ça à Josepha Kifuela, Kifuela Josepha wana, ma fille à papa. Papa yeyo. Tozana ye depuis Tongo Kende. Asuka déjà ba signaler biso honorable Henriette Wamu. Aotala yo, na yebi te depuis quel on yo kopesa comme message. Voilà, là, maman Boboto. Maman aidaka bajeune, surtout biso bajeune. Et puis voilà quoi, tozotombele kaka makambo ya bien. Nzambe apambola ye esika azali, acontinue toujours kozala ndenge azalaka. Donc ala mama ya génération. Voilà, merci. On suit d'abord cet élément et on revient juste après ça. Voilà, nous sommes de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. Nous sommes toujours avec notre invité, votre invité, Obino Bosengaki, Déplick Pomba Nuance, pour nous là toujours ouverture. Bien que moi, bah, divers réseaux côté nango, mais nous nous comprendre que base, c'est vraiment ça, ouverture. Déplick, on suit maintenant Yoka BM, héritier Watanabe. Ouais. Ok, ndeni. C'est bon. C'est bon. Tokozwa ata mwa morceau moke te so ozwi mpe na temps? Zala pene na nga. Oza pene artiste, hein? Donc vous raisonnez, vous trop te. Voilà. Donc nazwi temps ya oyoka yango ya nzembo mo ya bien. Osisida depuis. Nolinga na Mais ozalaki prête, biso tolingaka bato kaka prêt. Biso tolela so bako bapolémique te. Donc ndenge napesi déjà nuance ya liboso, donc bato bacomprendre déjà ke Déplick asala ye nini. Osuki kaka okanga na yo. Te, partie mo nalingaka nde sikoyo ekimi nga. Na partie mo na refrain kota kati, partie mo nalingaka nde ekimi nga. En tout cas, vraiment. Napesa idée. Motema ezoki. Lilita lilita pene linga te. Voilà, donc Ozokomana mpe. Ouais, si si. Ozwi mpe courage ya kokomela ye. Nomona mai, félicitation, tu as bossé. Biso tosolola na héritier par correspondance quoi. Voilà, lova aza wana. Ah, na kota Lwanda, donc eke Lwanda, après ezongi. Na koto. Namonaki apostaki bafoto, réagir kutu te. Merci na ye te. Nalobaki yango na baémission ya banet, tout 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 là. Nga na nde nga te. En tout cas, BM, c'est bon. Congo mobimba, Kinshasa, partout otambola, ozoka ke nzembo ezopesa makambo nango quoi. Donc félicitations na héritier, puis bonne chance na album na ye Retirada quoi. Donc c'est ça, c'est la famille quoi. Voilà. Mais guerre ya ndule ezaka guerre ya ndule. Na ndenge ya douce. Na ndenge ya normal mpe na concurrence loyale, eza guerre ya ndule, mais après on reste la famille quoi. Donc bonne chance na album Retirada, donc dans les bons. Voilà. Et puis je pense que ezocontinue nango na promotion. Si, si, ezocontinue toujours. Baanosa yo mpe. Voilà, tozomona baclip ndenge ezoleka, namoni banouveauté. Est-ce se préparer à conséquence po terreau olingo ya sikoyo, je pense ya na kati. BMP kombo retirade mpe ezobima, Papa Chéri mpe JB Mpiana. Wa mutu nyonso oyo akendaka azoya mpe na balle de match. Mutu to akendaka. Ferre Gola wana sisika déplique. Tanga kasi, tanga. Ozopanga. Bebe Chanda ye azoya tere. Ferre Gola mpe azoya. Ah, papa Hervé. Ye mpe azoya na "Qu'est-ce que j'avais dit". Papa Hervé, moto moto. Est-ce qu'on s'est préparé déjà par rapport ya na ndenge nayebi ke bino tu bopriaka na Matete, comment ke yo oyebisanga ke yo okende na Matete te? Matete ngo losambela na Matete. Donc bino tu bopriaka na Matete ko? Nga asambela na baéglise de réveil et puis les Rochers. Nakenda aire moso na 8 ans, nakenda les Rochers, nake prier. En tout cas na Matete nayebi te so église nini ezalaka kuna bato basambela. Bapriaka na Matete. Abima. Église eza ebele na Matete. Ah te, nga nde nasambela na Bima te. Na Bima nasambela te. Église vie nanga mpe ya Emmanuel Amos Mbayo, pasteur, ezalaka mpe na Matete. Ok, baso bainvite nga na église wana, pas de problème. So mpena Nzambe ya solo aza kuna, problème eya te, na okenda osambela. C'est vrai que musique, il faut simbaka mwa lititi. Musique bonga nayebi te, nga nayebi eza na boulot, parce que okozala no mpe na lititi yango so mosala eya te. Comprendre ndeti yoyo boye nde ofandi boye, nakoka koprésente émission lokola yo te. Ata bapesi nga kisi yango na ofanda, nakokoka na nga te. Leo ti lobi ide mpe yo so bapesi yo ndinga, ata babengi David Copperfield, yango ezolakisa ke talent nano ezosuffire, parce que toke nano na fait moko ekozala réel. Toye oke, bapesi yo singa te, par exemple bapesi yo singa, bon, singa oyo yango nde moto ekotravaille makambo tu. Zwa na osinga yango, yaka tiango na micro, yo kende fanda. Est ce que singa yango eyemba? Donc lokola eyemba te, lokola ya souffle de vie oyo ezowuta na libumu oyo Nzambe apesa, fo yemba nango boye, c'est que Nzambe moto aza nao liboso makambo nyonso. Donc apôtre Déplique apesi bino conseil, voilà. Voilà, avant que tosisala desonese mpe opesa bambote, tozonga nao na Guy Malela, mwa vocal na wana. Yango mpona yema na motema mama, ata balobi nabeta na basi ya mama e, soki oza na Jibuti, nakondima na nga nakata contrat mpona koma esika ozali ye, ozali ye amour amour jerenagola papa na Leticia na Toni Kimayala, yaka nayembela yo, yoka elengi elibi elilubasu biloko nyonso koloba na nga ekende pamba zero moto. Donc biso toza tiko tanki, donc eza teke ntango azoloba nazokende mbala moko, ava kutu maloba no esila, nasi natakaki déjà. Vie na moko na yolo azotala yo, Niki Ekuba mofinika yolo azotala yo. Wana vie na biso, napesi ye bambote. Etalaka yolo eza parmi basecteur oyo esala mpe musique na nga, naleka mpe pa Tonton Lai. Donc le temps nazali na pa Tonton Lai wana, déjà bana tu ya yolo tozalaki na bango bien, voilà, bazulu, donc bamaster na nga mpena, bamaster na nga, na profite mpe na salue master na nga Orli Malonga na yolo, donc baza tellement ebele. Todi Ilunga honorable mpe azofélicité, azozela nde ouverture. Voilà, donc et puis na profite na salue Eli Lubasu, garçon moko bien, donc garçon swag, yebi na so akoti ville, donc moto aya te soki nakoti ville coin ti coin, tokobanda na coin. Eli Lubasu, Eli Lubasu, garçon. Babetelenga lisolo te ye te. Moto moto, donc moto Lubasu. Lubasu. Donc so mpe nakoti ville coin ti coin, yakipaka te o ngai mwana ya mu interne o ngai ya sangisaka bato tu, atie bino na coffre moko, azelisi bino nanu wana, asala événement. Ntango azobima ye soki oyemba, azalaki aza api, aza api, asi akendaki déjà, ere azalaki wana. Keba mpe bato bazali ebele na rotangelo. Babima po bato yango ndeti nani? David Lutete. Sans difficulté financière. Faut luka mpe nga na sentir ye nde na sentir Eli. Sarkozy lokola sapato. Eli Lubasu sans conquérant, fake ebunda sikoyo jeu olympique po abimi deya champion d'Afrique. Il faut soit ke jeu olympique. Toningo abaki makambo fo yoyo casserole. Yoyo casserole, nga mpena baprêtre tout bayebi ke nano abeta porte te, place baza bayebi nga. So omoni na ndimi mutu, c'est que ça va, parce que nayaka nabeta porte na pasi. Ya nabeta porte na pasi, donc nde nabimi boye moto. Voilà, obiga Eli Lubasu. Voilà, Eli Lubasu, biso mpe totala yo. Tala mpe kote oyo, ça veut dire tala mpe kote oyo, et ça bien. Merci à Dadi LVG pour votre assistance. Merci encore une fois, maman Sala biso. Gabin. Gabin. Kakodi. Gabin Kakodi, merci à vous. Merci. Côté kuna, de l'autre côté, Dadi Lubasu te. Ah ok, tokutani na ye. Merci encore une fois, Didier Nzita, very strong. Gima Bungu bino mo boyoki pepe sala okanga baporte ye mte nini osala na biso sikoyo. C'est la fin de cette émission, Agenda culturel. Merci à Miguel Mbilia oyo azalaki na montage, et puis de l'autre côté, donc na masolo tout ba design. Merci pour tout ça. Côté ya régie, M Spriga Mazemba, merci depuis Tosisi. Merci beaucoup. Nasepeli kaka na chaîne na biso, toujours promo ezosala biso bien. Les 30 ans nga mo naza awa, nayebi ke bato na biso basimbela biso masolo ya nsima, basolaka. Waseke fo osolola ngo na kati ya musique ya si si si. Voilà. Si, si. Voilà, c'est la fin de cette émission. Je vous retrouve très, très prochainement pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien. Merci. Merci. Déplique. Merci beaucoup.